Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Likolo na osenga demande, baoboya na koti da na karo na bango amona makasi mpo kaka natonga Belleville. Ese matisa. Oya likolo, Landrine, loba, bokita ye te, loba echere. Landrine, oya likolo, ya totonga, ma chérie. Ngai yeyo e mama Esede Panama e. Oui, ma chérie. Bonsoir, ma copine préférée, ma copine privée. Naotya o modoka sikoyo. Abakuka solo solo. Abakuka solo solo. Eza omoni bango Esede Panama, eza ndenge na bango. Groupe wana ya bafamille maboma eza ndenge na bango. Ngai Belinda na oyebi so Belinda wana, Bellevie aya na Lwanda, bayamba bango, baye kojouer bango nyonso groupe, tellement ke nazala fan na ye numéro 1. Na banda kosepela ni mingi na théâtre ya Makoko, ndenge na banda kolinga ye na théâtre ayoka ma ese songisongi totonga. Tellement na banda kolinga na théâtre ya Makoko, Ese de Panama coïncidaki na mobali na nga, tozali na mwa baproblème, tobundaki na mobali na nga, twanda oyokana te. Ntango bango baye kojouer, moto amema bango personame ya nani oyo akufa te, dadi te, nani, Gilles Bavo Mwamba. Gilles Bavo moto amema bango na Lwanda. Akufa. Ntango amemi bango nini yango, ntango amemi Gilles Bavo, amemi bango bayo jouer, abwakisi bango. Zela, copine, zela. Gilles Bavo akufa, azali oyo akufa te. Gilles Bavo akufa déjà. Gilles Bavo oyo amema bango baya kojouer, bayaka na bamama Theresia, bayaka na Bijou la Reine, baye na Belinda, baye na Dadi Kitambala wana, basérie wana, baye kojouer na Lwanda. Gilles Bavo akufa. Ntango baye kojouer na Lwanda, mama ecoïncider nga tobundi na mobali na nga. Ale asali nga surprise, nde nazali na kanda, abengi nga: "O mama, boni, olamuki bien?" Ngabi atikanga, kende kaka ndenge okendaki. Abi te, na wasala surprise ya motu ma olingaka makasi. E natala boye, surprise aoyelanga nani? Bato ya théâtre. Aye na Theresia, aye na Bijou la Reine, aye na leki ya Sans Souci o nani, papa nani, Meteo, aye na bango na Belinda na ndako. Ntango bakotika boye, donc nazalaki émotionné ya komona Bellevie, telema nayokelaka ye mawa mingi na théâtre ya Makoko. Nayambi ye, nabosaki toa na kanda na mobali na nga. Mama esi nalamba mbango mbango, balia ya kokabela barideau, biloko ebi bango bata théâtre nde bazalaka na pesa. Mama esi, après 3 jours, oh, nande okaka bamurmure: "Hey, hey, Bellevie obima na mobali na ye, Bellevie azobima na mobali na ye, Bellevie." Oh, nasala tu koma, apesaki nga numero na ye, nabengi ye. Nga bi: "Belinda, yo oye, okomi kobima na mobali na nga. Nayambi yo na ndako na nga, nalambeli yo fufu na nga, bolie, okomi obima na mobali na nga." Abandi kofinga ngai. Bellevie ana afinga nga na ndenge moko. Ngabi: "E, yo oza na courage." Yela afinga bita mwana oyo. Nabengi Theresia, nayesenga: "Bomoni Bellevie, bomoni masiri kakenda na kobomisa Bellevie na Lwanda. Naolakisaki nga mpe na mwana kini Lwanda, nayaka koluka ye na ndako na ngai, nayambi ye, oyo akopesa napesi ye, akomi kobima na mobali na nga." Mba moko Theresia ayebisi nga: "Biyaya, ozobenga ye Belinda no ndeni nateli na Bellevie mwana wana ndenge nini? Nateli na liboko no, oza alingwele te, eloko te ya mwana moke. Belinda ya mokolo na yo." Abi aza mokolo na yo. Atuninga nani ayebi so makambo wana. Ngai moto ayebisinga makambo wana, Dadi Kitambala, parce que mobali na nga azali mwana Kasavubu. Bakangama lupango na badadi, abakangama lupango na badadi. Ntango toke bala na bamira, ayesa banani banani bazala na libala na nga, bango nyonso. Tala maese, Bellevie aza bulawa yo place banda kovanda na hotel wana, babunda na ye top na nani, babunda, baweli Bellevie, balongoli bamobali na ngai, elongoli na hotel wana, ake komeme na hotel mosusu na Lwanda, ake bombe. Tala, nalukisa ye mwa mwasi wana, mbebe bomona ke sute na ngai, naboma ye. Donc natindela ye vraiment, babandi bakoma boye, bakomi 7 heures, mobali déjà ayokaki na parmi bato wana moko akenda kosignaler pa mobali, akimisa ye. Donc ibula na bango, bango nyonso wana ya famille maboma eza ndenge na bango. Bakoki kolatisela biso yango mams na nzoto te, bakoki kolakisa mams na nzoto te. Aganga Bellevie, ayebisi nga: "Yo na obotolo libala wana, na olakisa yo, nakolakisa." Oyebi moto amema bere nani? Bijou la Reine. Nabima, nalakisa ye faux esprit, nalanda ye ntina kini. Papa Alain témoin, nakutana papa Alain na Kimbuta. Ngabi na oluka adresse ya Bellevie. Oyebi jour nakenda mpona kekanga Bellevie, jour nakuta ebembe so entre mama na bango mpe papa na bango akufaka. Nakendelaka ekringa biyo nga na matete mutu mabe banda leo ti lobi. Bandi opianga baconseil, tika, tika, tala boye, tala boye, akomisa nga naobomelo libala wana. Ngamu naokota ngo, mobali napesi ngai 3000 euros, nafungoli boutique, ngamu naokota. Omoni, natika mpe libala na nga likolo ya Belinda wana. Ye Bellevie, nakanisa ye moto aremplace nga. Ngai nabima na bana na ngai mike, nabomi libala. Nzoka nde bazwa ye te, batia ye te, etula likolo kilo tia ye, okusuka na mobali ya bato, akokufa mabe. Belinda wana akokufaka mabe. Vie na ye ezaka wana kotelengana lokola mopepe. Mwana mwasi nalingaka ye te, vie na nga mobimba bula wa yo wana, nalingaka ye te. Maese ndenge omoni nga awa, nalingaka Belinda te. Nga baso nakuta ye na hypocrisie wana asalaka, aozwa mpe bakola kimia. Ale bazwela biso ya mi babaka ye likolo, nzoka nde bango nde babula matricule 00. Bandumba baza na ndumba mosusu babakisi kuna na ekiri na bango, auta mpe Lwanda, alingaki mpe su mobali nanga beta batatouage boye mpoka na botanga kombo ne babula. Balatisa yango bana na biso te, balatisaka bana na biso te. Maese nayina bango mabe. Belinda wana so namoni nga kuna kobome na misu na nga yango bana azalaki nango. Maese bandumba bata misapi, bata concombre sopi oyo alali likolo mama na bango, mama bango muta misapi ya concombre. Lelo bango ofinga Mams. Mams azwaka mibali, Mams batiaka ye misapi te, Mams batiaka ye misapi te. Mams amwasi lelo ti lobi bango baya bata misapi, baosangisa na concombre na nyonso. Namona bango te. Mwana mwasi ande na kana nalona ngai nabomisa ngai na masirika. O kaka ya moto abikisaka ye, ma Therese, ye moko apinga baconseil, tika, tika boye. Akaki funda liso epa mobali oyo te nde baolandela Belve, akima yaka mpo baya kojouer. Ye moto ya liboso bakimisa ye na lufu mbangu mpo na ngai naboma ye vraiment na esprit na nga, na ngai naboma ye. Landrine, ma copine, moto aya pembeni na wana aza famille telema, awacha komataka mabe. Mwana ngai soki alingaka bango mingi, jeune fille na nga alingaka famille maboma, nafinga kere nyonso, akokaka mpe na famille maboma lokola bango kaka ate kwi kala boka pa. Ma chérie. Famille maboma. Moi, ma copine. Belvi aza ndumba, hypocrite. Ma copine privée, so okomate nga ntango moko modo obloquer bato nyonso, obloquer liboma ya ese numéro 1, obloquer China Rambo, bakombo koma bloquer béret rouge, bloquer China Rambo, bloquer HM, bakombo na pesi no, bloquer bango, les abeilles, bloquer beauté divine, bloquer bango, surtout bacommentaire koma ya kapela faveur lelao, lelao, bloquer lelao. Mpona nini oyo tolobi wana? Ma chérie, nasi naloba ngo. Likolo ndire Iget na likolo Iget, camarade na ngai, ayebi lisolo. Bana Lwanda ebele bayebi lisolo oyo, bato ya Lwanda ebele bayebi lisolo oyo ya Bellevie oyo. Eloko asala, akima na ngai, natobola ye na Ngola. Aza bula wa yo, eza ndenge na bango. Ye vie na ye, abotolaka mibali ya bato, vie na ye mibali ya bato, hypocrite. Vie na ye yango wana. Ntango nakeluka papa le, nakenda kuna, keluka elombe babi, eza vie ne. Sikoyo moto akwelaka ber Bijou la reine, lokola akoma ya biso, yango wana atia na se, aya koleka malembe na ebembe ezalaki epai ya biso na Lemba. Amoi mpe mobali nanga bosa Lwanda nde tosala ye na bana na biso. Babi oyo tikatika eza ye te, eza Bellevie. Bato mabe, bato wana bandoki, famille maboma bakobongaka te, bakokoka na Mamsi te. Bic rouge ebukana, bic rouge ezanga ntina. Biso encre correcteur tozocorriger bango, tokocorriger bango ntina lifobo basumba yaya na basumbi te. Ce n'est que le début, Mamsi akocorriger bango. Merci ma chérie, merci ma copine. Soki makambo mosusu eye, loko oza modo, ozongi susu, omati oyo koloba tout olobi awa. Ma chérie, moi je confirme que lobi makambo ya solo, parce que bato maboki eseri ya Ngola basala badégâts ya somo kote bazali. Mama, nakosi ese na soki tembe, soki otuni Therese ya likambo, akoloba oui. Mwana makambo ya solo, akoloba oui. Yo na atuni nga, aliaka liaka mbongo ya mobali. Sikoyo mobali baaffaire ekita, bamaître nyonso ya Lwanda bakitakita. Sikoyo ye akoma na mbongo, araisonnaka ki abebisa foyer moko ya bato moko boye. Bana moko lelo batikala bazanga tata, ye apanzela bango famille. Lelo akelanda pa Dani, donc comme les troubles de foyer, atroublaka bafoyer ya bato. Ali ake mpe kotika bana pa Dani mpe bazanga batata. Donc vie ya Bellevie ekosimbaka te, akobongaka te. Vie na ye aza miso lokola moto balesi pilipili. Merci ma copine, merci privé. So makanisi ye ozongi so mati na matisi loko oza modo, tu peux gérer comme tu veux, tu peux monter comme tu veux, tu peux descendre comme tu veux. Ma chérie, ere oyebaki okosi na commentaire pour te faire plaisir to comment? Ere oyebaki okosi na commentaire pour te faire plaisir, babloquer yo to comment? Dis-moi d'abord, répondre na commentaire, fafa bloquer yo. Ere olobi okosi wana na bosono nzoto apere ezomonana pour te faire plaisir to babloquer yo? Répondre, babloquer yo na malembe mpo baza ebele babloquer wana, mpo oyebi te ke Bellevie ayaki ndako moko na via, oyebi te ke Bellevie auti na groupe Simba te, adiembela elombe comme papa. Parce que Elombe mpe atiai misapi. Elombe obi teke yo nde oza na oya famille libota, famille telema. Obi teke Bellevie awute epa Muyombe Gauche, epa Via. Yo oyebi no yango te. To defanaka mama ya bino teke awute epa Muyombe Gauche, oyebi no yango te. En fait, obotani lelo na TikTok. Bota mwa trois fans ya Bellevie ya TikTok oyo babatya mbuyema. Aza koko ya Elombe te, ya Safu. Aza koko ya Muyombe Gauche, bava ndako moko na Via. Babruti ya famille telema, babizengi, babolole ya famille telema. Bellevie auta na Sinark te, na nini, eloko nini kuna na groupe La Mare te. Auta epa Via, koko ya nani oyo ya Muyembe Gauche. Soki oyebi te, va te renseigner. En fait, olo commenter towa, ocommenter bêtement. Oyebi te ke Bellevie euti na Via na Bellevie? Osala semblant ke Bellevie euti na Via na Bellevie. Ezali Belle na Via, ezali Bellevie. Oyebi yango te, yo oyebi yango te. Ti okomata, odefanaka Bellevie teke Bellevie alala mobala Via. Yo oyebi teke Bellevie alala mobala Belinda, pardon, Belinda na Via. Belinda na Via ezala Bellevie. Oyebi teke Bellevie alala mobala Via? Oyebi yango te. Via azolala ye, aolala Via, alala mpe mobala Via. Yo ti okomata wana, oyebi yango te. Mpo na yo eza baventure, mpo na yo tokosaka na akufi te. Bellevie, Via azolala ye, ye azolala Via, alali mpe na mobala Via. Yo ti oyebi yango kaka te. Yo oyebi kaka te, ti ozana oyebi yango kaka te. Sundiata, mwasi na poto, azolala ye, aolala mpe na Bellevie. Yo oyebi yango kaka te. Ti baGabriel basala émission, baochrétien mwasi ya Sundiata na poto, parce que Sundiata ti aza na mwasi na poto, aolala mwasi na poto, aolala mpe na Bellevie. Yo oyebi yango kaka te. Veli, yo osanoka tembe, oyebi yango te. Otianoka tembe wana, osala sentiment vedi ondimi ozanoka abruti, ozala kaka zoba mpo ose faire plaisir na bacommentaire. Soki oza abruti, reste chez toi la maison. Ndenge bolingi Bellevie na ki deux fois nakolembula ndenge mpe biso nga mpe michu na motakala na ye. Bozoka mpasa nini esano? Pourquoi ndenge bolingaki Bellevie nako ndenge mpe biso so bondimi motakala ya Bellevie, biso mpe tondimi motakala ya Michu? Bongo siko Michu nde nza basenga mwasi na mobali, siko Bellevie mungwa bolingi kaka bongo. Siko ofinga Michu pourquoi? Babruti, babolole, baileka, basedi ya famille telema. Bino tuna basi na mibali na génération tour ya famille telema, babolole, babizengi. Boza ofinga ya ofinga Michu te. Boyeba ke Sila peut-être alala na Mimi Kabongo. Bino oyeba ke Sila peut-être alala na Mimi Kabongo, Bellevie alala na Aida. Oui, Bellevie alala na Muchopi. Boyoki baaudio, alala na Muchopi, mais audio ya Mimi Kabongo ya Sila eza te. Osali ndeni bolingo se consoler, elaleli bino lipa te, lipa te elaleli bino. Bokokima te, ma chérie, bokokima te. Ndenge Leya aza lesbienne, boyebi yango te. Alembulaka Leya kuna tu bato kolembula na osali baliste. Bosilama na ngai, ngai eyo yasi na événement te. O biso eyo no guichet eza fermé te. Biso na miniti oyo toya guichet fermé te. Biso guichet eza fermé, toya na événement te, nanu guichet fungwami te. Veut dire là, je peux rouler avec vous comme je veux. En fait, nakorouler na bino parce que ya Gabi alobi toswana, ya Gabi abi toswana mpo na mare. Donc buso bongo pota sila, bino nde bokolela, bino nde bokolela mpo Bobo alala Bellevie. Bokolela, ngai olela te, ngai nakolela te mpo na oteka billet te, guichet eza fermé. Bokolela, ngai nakolela ndenge eloko moko te. Nakodistraire bino wana na kitoko pion. Bolingi te, bolingi te, bolingi, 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 bolingi. Bosilama mpo Bobo alala Bellevie. Oui, Bobo atiai misapi. Oui, aguta ye makasi, yango apekisaka ye kojouer mpe asila. Oui, aboyaka kojouer na film asila. Oui, na début ya carrière ya Sila. Oui, bolingi bongo. Tala bavictime baza ebele. Donc tolingi kaka bongo. Biso mpe Michu tolingi ye, me ya kolembola moninga mwasi te. Tolingi Michu abimaka mobala koko te, Jean Goubal. Te, azwaka mpenza ya pembe, mai mpenza ya pembe ya Jimi. Yango azwaki, ye azwa mai ya koko te, ya Jimi, ya Jean Goubal. Micho azwa yango te. Te, bolingi bokosambwa terrain, bokoti oyo bokolela mpo na ntina motu te na koprotéger, apaka bato ya SB, apaka Enzulukable Duchi. Na bandeli bien, à part Enzulukable Duchi, Satan, teinture moko, zolo moko, kitoko moko, boga kaka boye na Vincent oyo te. Botika na bokobaluka na ana. Oyebi malamu te, obosani nga malamu, obosani nga bino pome eza te. Tozongi awa nami Barcelone, naka contact bandeko mobali na yo, témoin mama HM Viroma TV na Nela. Naza baaudio ya famille mobali na yo. Donc tango okota machine, okolingaka base na actualité, nakobalukaka na yo ma Barcelone, na bako na réseaux sociaux, na nzela mpe na beti oyo oza handicap vetina mangambo. Barcelone, so odéfendre lesbienne na yo ya Muchopi, mwasi oyo Kaleb alala Barcelone mpona voyage ya Poto. Kaleb azolala yo mpo ya Poto, ameli yo mbongo. Donc nakobalaka no ya kitoko, ngai nakoperdre réputation te. Na balaka no awa na Poto, buzoba na Caleb na réseau sociaux. Kaleb alala mpona voyage nango so na nzela, so na bete, so na nzela ya Barcelone, mpo chaque jour bakofume eyaka motianga na lipapa na ketch na coupe, na hiver, na été, na printemps, na automne. Nga mutu nalaki yo. Donc terrain na okota, terrain na nga te, na terrain na kokota Barcelone ko na yinda lokola so makila règle na yina o Barcelone, lokola so makila règle nalingako te. Donc terrain ozokota, ma chérie, nakopesa actualité na visibilité, okozonga na actualité lokola Ilustar ayiba o makolo akenda nango. Ngai nakopesa actualité na visibilité, je te promets. Koto otya motema na baya biloko te, bandemo na nga, me ngai nde kota réputation naleki bango. Widi oyoki? Est-ce oyoki mbua? Voilà, tapotele ngai écran, la famille, tapote, tapote s'il vous plaît, tapotele ngai écran s'il vous plaît. Nakotia bavi heure oyo na miniature, natie Modero, natie Sundiata, natie Bobo, natie eloko nani komona ekimi ngai. Baza ebele, ata 15 comédien tina tina bana basi bakoma 20. Natie bavi likolo na ceinture na se, balala ye alembula place mpe ezanga bongo to bongo te. Pongo nabi Bobo na bandeli bien, Bobo na bandeli à haute voix, Bobo na bandeli oyo bayanga bongo tina ndeni. Monoko na nga moko, oh, monoko na nga moko yaya, oh, apesaka yo whisky bokoya ya gola te. Monoko na nga moko, nga na protégeaka Sila na Enzulukable Duche. Boyokaka te, boyokaka te na Vincent no, oyokaka te, boyokanga bien te. Apa ya Nzulukable Duche na Sila Bisalo, noyokaka te. Nga naza bino te, nga naza ngai, nga mpe nafandi lokola bino. Donc Muchopi, vient ici. Oyo tout moto osambwisa Bellevie eza Muchopi na Mimika Bongo, ma faiblesse. Voilà, na Mimika Bongo, ma faiblesse. Mimika Bongo alia mwasi ya Londres mbongo. Mimika Bongo, mwasi ya Londres nde alela bolingo ya Mimika Bongo widi, mais Muchopi azolela bolingo ya La Rose. Eza makambo mibale différente en fait. Na Gabriel Bukla Lokondo, ma point faible. Mimika Bongo alela, mwasi ya Londres nde alelaki bolingo ya Mimika Bongo. Mwasi ya Londres nde alelaki bolingo ya Mimika Bongo. Muchopi ye nde azolela bolingo ya mwasi. Mimika Bongo aza célibataire, babala ye te, aza ndako moko na mobali te. Mimika Bongo aza ndako moko na mobali te, aza célibataire, aya mpe na mwana bebe na maboko te, aa na mwana bebe na maboko te, aa na jeune fille, mabele esi esalama, amonaka mpe makila. Donc na Mimika Bongo na Muchopi, na préféré 10 000 fois Mimika Bongo ke Muchopi, parce que nani oyo? Allo, allo, oui, olingi nini? Olingi nini? Oh, ah, ngai Nzambe nanga, olingi nini? Wapi yo? Wapi yo? Wapi yo? Wapi yo? Kasi oza na sete, wapi yo? Zela, luka nga moko, zela, luka o nga moko, zela. Yo moko ozalaka kaki, ozalaka kaki, eh? Yo moko ozalaka kaki. Wapi yo? Wapi yo? Wapi kasi yo? Kasi te, okomi te. Koma kuku, koma kuku, koma kuku te, koma kaka kuku, koma kuku. Yo komelanga kuku, komelanga kuku. Ok, d'accord. Neti oyaka kaki, neti yo mosukisi, eh, nini ya boni bozwa makasi boye ko? E babi awa te, vedi balingi ata nini ya mata te. Olingi nini? Olingi nini? To accepter buzoba. Te, ok, moko accepter te. Ok, olobi mpe alève te, olobi bien ke mimi ka bonga bima na sila. Pourquoi o accepter? Mais ngo peut-être botika mata nanu awa. Yo accepter, mais yo accepter, mais ngo osali sila. Pourquoi? Comment yo accepter, mais ngo osali sila? Mpo nini yo ndimi mondimi osali sila? Mpo na nini? Kasi keke nayakiseli nga nini? Aboselanga keke awa, komelanga kuku kuna. Tika nanu nene aza awa. Bokomela, bokiti nene babaku bolika mungu ya bokiti mpo na nini ko? Nzambe na ngai, non, komanga kuku, osala demande, baolongola. Oselanga kuku, selanga kuku awa. Tokoswana makasi awa, tokoswana makasi, tokose comprendre te awa, tokoswana makasi biso mibale awa, tokoswana, tokose comprendre te. Yo koma kuku na ndenge akomatisa yo, bakomatisa yo te, bakolinga te, babokokaba sele. Koma kuku mpona matisa yo. Mais nene ati toke tozonga. Yo ndimi ke boaccepte, mais comment est-ce que opota sila? Pourquoi opota sila? Poani mpona opota sila? Mpona opota sila poani? Te, mate malebe, s'il te plaît. Toyoki baaudio ya Mimika Bongo na nani oyo ya mwana bino oyo Muchopi na mwasi na ye Rose, oui ou non? Oyoki baaudio? Toyoki baaudio te. Muchopi aza mwana bino ya famille Telema, oui ou non? Okobwaka ye, obwakani Muchopi susu, obwakani Muchopi amwana bino te. Kobwaka te, Neneya, okobwaka Muchopi te, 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 te. Aza bacharge na bino, aza mwana Bellevie, aza mpe apesa mwana ye ndoi na ye Bellevie. Okobwaka Muchopi bongo te, okoki poni. Voilà. Lokola sikoyo ndimi, kasi bongo ne sikoyo kondima yango ya yoka sikoyo mpona nde esila nde buzoba nde te, parce que molongo eza molai te. Biso baprof ezalaki Bellevie, komona ye Bellevie ya basi bana na via. Oui, toa na preuve ya Bellevie na via, parce que basi balala na via. Toa na preuve ya Bellevie na via, toa na preuve ya Bellevie. Oh, Bellevie yango nde, Bellevie yango nde preuve. Bavanda ndako moko, oui ou non? Bavanda ndako moko, mama kutu na biso. Oui, mais à l'époque, naloba nde bien, à l'époque Bellevie eza Bellevie, bayaka ndako moko na Bellevie, basiba epa via, badévierger na misapi oyo bien ke babebe na misapi. Kende na live na yo, kende na live na yo, kende, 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 kende na live na yo. Boni ko? Oh, keke boni boye? Allo mère, ok. Oh là là, oh, toza na preuve ya Bellevie badévierger, mais c'est pas vie. Toza na preuve mobima mpe yango wana, toza na preuve. Bayaka ndako moko, aza koka moyombe gauche, bavideo, baarchive ezali. Voilà. Oh, nene ya okopota ya nene ya ye, tokobaluka na ma chérie, toteka biye te, ma chérie, toapi na événement te, te, eza te. Tokobaluka nanga na réseaux sociaux. Okopota sila te mpona kopota Bellevie makasi, okolela. Nene ya oyosi na kani ofarafara na ngai, obiki na opile yo, obiki na oganye yo, obiki na porte na oganye yo, na oganye yo. Obiki Bellevie balai basundiata, oyebi yango, basundiata oyebi. Oh, keki na oganye yo, non soki oyo mavia natiaka sundiata alala yo. Preuve ane émission ya Gabriel ya na chaîne nde bakretien mwasi ya Sundiata na poto. Olingi oh, modero alala mpe yeti. Preuve ane bokongasi yagola kuna na kuna so na komaka yango ya bino kuna, bokosaki yagola ya mode ayaki te. Pourquoi mayonnaise ayaki te? Nabenga mayonnaise, nabenga ya mode, olingi nene ya nabenga modero na mayonnaise, olingi napesa mbongo baleka na plateau na Congo. Yo olingi nene ya okolela, nga na olela te. Olingi nabenga natia mpena mama oyo, mama Moloko ekanda makasi aya na matière ya Bellevie na Grâce Temo. Yo olingi nabenga Trésor Mulopo aya na grâce ya nani oyo ya Bellevie na Grâce Temo. So kutu mama Enoki apuchu abaki bakata gâteau ya Grâce Temo na anniversaire mobali na ye Bellevie, baarchive eza na chaîne ya Puchu. Olingi kefe kolela, ma chérie, nga na kolela te. Donc silama mokala na bino apuchu alobaki moto akata gâteau anniversaire ya mariage ya Grâce Temo, mobali na ye ya mibale Belvia. Olingi obangabanga nini? Oza agité makasi, nga na kolela te, ma chérie. Botapote nga écran. Bana mama oyo boye TikTok lelo, bosela sentiment, bokoti makambo na 20h43. Ok, torafraîchir no mémoire kitoko ya kitoko. Moto akosalir préféré ya moto oyo aza te, moto akosalir star ya moninga awa aza te. Nga sikoyo ya ofele, Nene azwaka mbongo, oui. Demera azwa mbongo, oui. Apucho azwa mbongo, oui. Bakali azwa mbongo, oui. Bokaliza Queen, oui. Preuve ya capture d'écran ya ebima epa Kangourou. Donc nga nasala mosala ofele, yo osala mosala mbongo, mais nakopile bino ate boyebi yango bondo na opile libanga azalaka na tante papa wa mosala, mais na opile bino, na ogani no makasi. Bosali esila masonge na bino, bofeyani kisita makolo soso abotaka te, akabaka te, apanzi maboke ka wana, monotonie ya sika eza te. Makolo soso abotaka te, apanzi maboke, balingaka te mpe bacollègue ne monotonie. Mais pa Bellevie ezobotama moto amungwa. Bellevie abebisi mama Top ndenge aza wana. Bellevie mona Dikambala bakata ye maloba na monoko mpo na Bellevie moto amungwa oyo nani kozi oyo tu Muchopi mwana Dikambala dati bakata ye maloba na monoko. Bellevie abandaki kozwa te leki ya dati. Bellevie nde kotya ye misapi, oui, bakata ye maloba monoko ya tobaluka na kitoko. Bobanga te, tokosambwana na awa, mais na oganie bino na suka nango, na oganie bino. Bellevie akosa zemi ya Dikambala yaka kufi mpo asomba ye lopango mpo mama Olive Lembi, oui. Bolingi est-ce bolingi likambo nini? Se bovandi, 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 oyo matière lokuta asila batali bino. Mama Ese koloba te, mama Ese tala événement, mama Ese, mama Ese yaya, tobalukana, je vous jure, tobalukana bino na lokuta, nga na vérité, mpo ata moko te na nkosa. Bellevie alala Mochopi mbala ebele, mbala moko te alala Mochopi makasi. Batrice mosusu mpo nalingaka kaka bango, batrice mosusu nalingaka bango, basala mpenga eloko te, bachrétien mpe mare te. Yango ata bakona bango eza te, parce que bachrétien sila te. Yango na otyango na se mpo bachrétien sila te. Jour bachrétien sila na ye mobimba mpenza, mpo na tina comédien moko te oyo na korespecte, mpo baya biloko te. Ntina abetaka awa mpo baka biloko te, baya na vie sali te. Moto abima kuna kala so bakitisa te, kaka sila. Moto abima kuna kala so bakitisa te, eza ka sila. Mama Top bakitia ye caleçon, bango nyonso kuna bakitia bango bacaleçon à part sila. Bona kosaka bino baleka baloba ti oh. Ma chérie, j'ai tout mon temps, j'ai tout mon temps. Ti Muchopi abebi, moto abebisi Muchopi na kilele, matière assure avec confirmation. Belle Vie moto akotisi Muchopi na vie wana ya ko moto abebisi Muchopi, moto akoti Muchopi na vie oyo ya kolembola baninga basi. Belle Vue, oui, ayaki mwa malamu. Muchopi abebaki te, azalaki na vie ya vie, abandaki kolembola baninga basi te. Muchopi mwana malamu, posé, tranquille, mais azalaki agité mpo tia abeba makasi bongo. Oyebi te soki bato bakolembola, bato balembola baza sudeti, bato balembolanaka bango na bango baka sudeti. Boyoki kande ya kisimba, très bonne qualité yaya kisimba oyo alembolaka te. Kisimba très bonne qualité, nalembola moninga mwasi te ya matama pasi, nakokolembola te o matama akoka te. Bobloke moto te, mes lolo, mes copines chérie, bayoka matière ndenge nini base défoule yaya, baza na baargument te. Bango kaka sila micho, argument eza te. Po apesa argument, bango mosi batia memika bongo mpo bopesa argument, mpo bodefendre bien kizenga Muchopi, boke bamemika bongo. Eya na sens mpo défendre Mutshopi, faut que mimi ka bongo esimba te, esimba te, ma chérie. Mimi ka bongo, nakoyaka ya mobimba. Mimi ka bongo, nakoya. Je vous dis que Mimi ka bongo, nakoya. Boyebi nga malamu te. Naotya mbongo anje, nazwa matière na bino. Nakotya mbongo na nga anje, nakozwa matière na bino. Bosali Mimi ka bongo te. Ye mbola ye ya mwasi, atina mwasi mbongo, mais Mutshopi azolela bolingo ya mwasi. Kitoko, bapreuve ya boye ezali. Oyo mikolo lokola oza na mposa osiba te, so oyoki bamessage nango, bengai totia appel vidéo, natala mabele na libolo na verse onga na posa osiba. Otala nini? Oyo mikolo lokola oza na mposa osiba te, so oyoki bamessage nango, bengai totia appel vidéo, natala mabele na libolo na verse onga na Otala nini? So oyoki bamessage nango, bengai totia appel vidéo, natala mabele na libolo na verse onga na posa osiba. Mais wana ata baporno eza te, mposa ata baporno na nga natangaka na ngai, parce que nazali naza mpona na posa kosiba, mais tielanga appel vidéo, yo kosimba te, simba te. Olobi? Nazali naza mpona na posa kosiba, mais tielanga mpe porno na nga natangaka na ngai, parce que nazali naza mpona na posa kosiba, mais tielanga appel vidéo, yo kosimba te, simba te balèvre na yo, simba te mito mabele nga na versata. Soki okopermettre, oyo baposa ondire oza nango esu te, nga siko baposa ezanga. Déjà boye na kati ya SB eza te. Déjà baojwa boye, toyoka mura mpona ofinga kanguru. Bagenre baojwa boye na kati ya SB eza te, eya te na kati ya SB. Déjà baojwa boye na kati ya SB eya te. Oui, La Rose, bonjour, bonne, ça va chérie? La Rose, nabi quoi? Ba relation boza nango na ba light, sala tout okata yango. Avant nga nasala réaction mabe, na réagir mabe, okata yango. Yo olinga kosise, mais nga asisa yo ti. Hein? Yo olinga nini? La Rose, nabi quoi? Ba relation boza nango na ba light, sala tout okata yango. Avant nga nasala réaction. Lisoka mosadi opesaka iya lisoka mopanzi handicap yaki mokolo arata handicap na bojeunesse, azongo na ere ya mokolo, ere adultère. Lisoko mopanzi, lisoko coin coin, arate kozala handicap na age ya 11 à 12 ans, azongo na age ya 25. Trop de magoda mikolo etie lisoko mopanzi te, eloko ya saleté. Ataka bana akendaka ya baadolescent, nyama ape eza fionyon, monoko solo, ndumba. Aza na solo ya nzoto, aza na nzoto ya motoki ya Kaleb na nzoto mbwa, aza na mai ya Kaleb na kati ya nzoto na ye. Imbécile oyo mpe iyati mwana mbwa. Oui, La Rose, bonjour, bonne, ça va chérie? La Rose, nabi quoi? Ba relation boza nango na ba light, sala tout okata yango. Avant nga nasala réaction mabe, na réagir mabe, okata yango. Yo olinga kosise, mais nga asisa yo ti. Hein? Nga asisa yo. Nayebi te eloni oyo elengi so eloko osise, peut-être yango botiango na motu na yo ke faut light asise sise nga siba ngai. La Rose, kaka nde osali message nobiki na leader, moto moko akolia yo ti nga kaka nanda kolia yo. Moto moko akoki koliaka yo ti na absence na nga. Yango omoni mikolo nyonso bazolia yo basentiment, eza yo sina, eza yo lisusu te na nzoto na yo. Nga ayebi yo, nga moto olakisa nga yo aza te. Dimanche après aboki na balight light, atieti yo misapi, akotisi yo misapi, akotisi yo misapi, overxe, bokabwani, okomi okomela ba n'importe quoi po asibi yo. So asibi yo te, seke Rachel moto asibaki yo. Même lundi so basibi yo, mardi okipe nga te, oke basibi yo. Yango omonaki lobi mercredi kara okipe ngai te, opesa nga nasala zuwa moko te, nakóma na esprit ya kanda, osepela na nga te. Lobi naboya komanifeste yango mpo nayebaki baagression oya moya na manifeste eza te. Ozo comprendre? Mizala yo sentiment, nayebi te. Nayebi te le meilleur oyo obenga yango na meilleur, nasili bakongo bien boye na boye. Nayebi te soki na yango lisusu akosi nayebi ota light light otema na travail. Ezotelema na nga yo olinga kaka ke bafille nyonso batiaka tiaka misapi na se. Yebisanga no, yebisanga to omolemba nga caprice na nga, omolemba ngai bafaçon e nga na joti so tozongi mpe na monika lokola yo. Nani Priska? Priska nani? Priska aza awa ya funa loba tala makambo ya koloba eza ebele. C'est qui Priska? Naomona Priska awa te. Wapi Priska? Ah d'accord, ok, la guerrière oyo ya biso mwana ndako. Ok, tokei. Soki mpoza na bipale, esenga mpe fo naza na bipale na nga mpe, mais appétit vient manger. Il faut yo nde moto okoyisa nga appétit, mais soki okoma okimisa nga appétit, ah là c'est toi. So obiki eh, omati mikolo nyonso naokanga ata posango ye eh, na posa te. Ngai yo navandi te, seke otindanga na nzela mabe, otindanga na koma autrichien. Je te dis la vérité, bamessage no ezali so obinangaki ngai fo nasala chaque jour, ngai fo nasala boye, ngai fo nasala boye. Endo marke nga mwa evandanga na motu, naoluka bafaçon nini nakosi boko lobi osenga ngai te. Mais lelo okoma olobaki nakovanda mpe nasengi te. Soki na autriche oyeba te, nayebi so vérité, soki na bandi autriche. E partage live oyo pa mobali tozalaka na poto, ozi na leta mobali, ozi na grand frère, cousin, petit frère na Europe, na me partagele ye lien eya na bato ya maboke baza 80 pedi 95 bato alembula baza ebele oyo balembulaka ya. Bopartage bacousin na bino yaya, bopartage s'il vous plaît. Mwana mwasi oyo aza na mobali na ndako, yoka pa Christian dikoso nde bute ya mai ya cristalline. Tala dikoso ya Christian, mobali ya mochopi onde bute ya cristalline. Aza na mwasi, mobali na ndako, aa na bebe na maboko, alaka mbeti moko na mobali. Banoko ya bana, so otianga mwasi nzoto, osime mabele boye kuna azomoye te. Oyo heure ni 23 heures, osi mwasi mabele bando onyomaki mabele mabe, mwasi azomoye te. Olie mwasi monoko, mwasi azopola te. Otie mwasi bachampagne, bavin, bajus, bamai oyo alingaka, mwasi ayaka toujours excité te. Bofungola miso, bato kolembola. Moninga mwasi so abendeka ha akomi bamoko boye, mais so mobali azwi ye: "Je suis fatigué, je n'ai pas le temps, je suis fatigué." Mpo na nini? Abike azokuba énergie epa moninga na ye mwasi. Bato maboke nyonso na bale ya ndaya, makolo mai balembu, makolo plateau, balembulanaka. Bato kolembula, ata akoti mwasi kuna cave, alemboli mwasi, mwasi na ye kuna ameli ye mabele. Soki azongi na ndako, apesi mwana na ye mabele. Hey. Mettez-vous à ma place. Mwana mwasi aza na mwana ya moke na ndako, soki ake na Flamingo, bazolala ye ti na mbete na ye, na lit conjugal na ye, na cuisine na ye, na kati ya cuisine kota alambelaka mobali na ye, bana na ye, bacamarade na ye, bacollègue na ye. Makota mwasi ya mobali, mwasi na kati ya cuisine na ye mpo alala ye ntina lit conjugal, bameli mabele. Non, parce que makambo to ya salité, mabele erataka te. Oui ou non? Boza hypocrite te? Oui. Mabele erataka te. Oui. Nakosi presque? Eh, yango wana mama ese yango mpenza. Makambo ya salité, mabele erataka te. Awa erataka te, surtout ya biso bata misungi boye, erataka te yaya, ezwaka. Bameli yo mabele, bameli yo mabele, osilisi, opesi mwana na yo, osilisi, papa na ndako innocent. Nzoka nde moninga mwasi na abi mabele, mabele ayerataka te. Bofungola miso, bana oyo bana bakisi sikoyo ya ye, sikoyo eza ya salité ya mbungi enzo. Sikoyo Bellevie mpenza, Bellevie moto ka mochopi, olali mochopi. Bellevie vedi bagunu ba mochopi ya bela, tanti bela ya bela, bagunu ba mochopi, bagunu ba mochopi ana osali aza sola, aza sola gambela, aza sola rokwe ngaba, azoka mobali, azoka bute ya tembo, aza façon, azoka bito, azoka chasse veni Bellevie baguna yo, bano baguna yo. Na préféré ata Aida. Bellevie oyo aza baguna yo te, na préféré Aida. Atia cerceau mobali, atia casquette noko, alata robe tonton, eh, eh. Ke oyeba te comme si yo triche ngai, ngai nayebi, ngai na comprendre ngai balali, parce que so ozalaki na basoif, basentiment. Déjà ba message yango bato osala, nayebi très bien. Mpe na ba message ngo olobeli yango nanga e nanga nasengi pardon to nabondelo to nasala bo wa mwasi, soki okende nanga piken piken, oriske na oyibaka libanda, yo oyeba te, oriske nalala moto moko mpe libanda bona kidiba mokolo osutuka retard, ozo comprendre? Soki okata moziki oyo bosali na balight, bamoziki wana lise bosangani, bakomi kobenga yo nga na jo na yo, yo kolobelanga babêtises te, ando olobeli nga dimanche, ngai nao nakosilika. Ngai na yo, yebisa ngai, ngai nakosilika. Yo moto osalanga mabe te, yo osekisanga na Messi mpe lelo mpe okomi mwasi ya Guy oyo baoconfirme nga. Kende tournage ya Guy, moi tina tiaki yo na tio piège kei tournage. Guy Ngombe, ah? Guy Ngombe, ah? Gigolo ya mwasi na ye mama. Ngai nao nakosilika. Ngai na yo, yebisa ngai, ngai nakosilika. Yo moto osalanga mabe te, yo osekisanga na Messi mpe lelo mpe okomi mwasi ya Guy oyo baoconfirme nga. Kende tournage ya Guy, moi tina tiaki yo na tio piège kei tournage ya Guy. Kende lobi nsima nzia namoni na tournage ya Guy, naobenga Guy, naoyebisa yo. Abi tournage ya Guy Guylaine Guy wo bandeko e. Donc Muchopi azokotisa Guy Ngombe, mais mwana aza impoli, faut beka bengana ye. Makambo eza mama e mobala Maringele. Guy Ngombe alalaka ba deux fois, Guy Ngombe alalaka ba deux fois, deux fois. Guy Ngombe ayoka mwasi na ndako gu te, boyokanga très bien. Guy Ngombe, mpo asatisfaire mokongo na ye bien, faut alala mwa mobali. Mwasi na ndako azalaka échantillon. Boyebi pourquoi? Parce que mwasi na ndako aza na basere awa na poto. Mwasi na ndako elongi oyo nde 1458, mwasi ya Guy Ngombe ya ndako longolaka bandeko wa e nati monoko nde Bellevie e au nom de Jésus, nati monoko nde Bellevie. Nzambe, ekomi kokotanga batiki yango e ekomi kokotanga. Seigneur Jésus, batiki ya Bellevie, oh non, biloko ya Bellevie ekomi kozwanga. Seigneur, sunganga, au secours, j'ai mes enfants, au nom de Jésus. Molimo ya Bellevie makati na ngai ya lolemo. Eh, batika Bellevie ekomi kozwanga, au nom de Jésus. Sanzi esala yango, mama ete ezwa yo te. Ezwanga te yaya. Eh, yaya, yaya, boyoka mpona nini Guy Ngombe alalaka bana mibali. Guy Ngombe alalaka bana mibali parce que ayokaka kitoko soki alali. Même Guy Ngombe alingaka alala même Serge. Serge nde esimba te. Ngasi nakosa bino, Serge esimba te. Serge monaka basi wana oka aya basi oka mama topi. Serge aya basi oka milo angalala Serge, oui, esimba te. Guy Ngombe ayokaka bien epa bana mibali. Mwasi na ndako ayokaka bien te soki avandaka na ye, parce que Guy Ngombe aza gigolo, azalaka na eloko te. Mwasi na ye abokolaka ye, parce que mwasi ya Guy Ngombe aza mwa ndeko, ndeko na mama abota, azalaka awa na poto, aza na mwa koli ya 10, ya 5, mwa 30, mwa 40. Donc mwa ke bandeko ya mwasi ya Guy Ngombe baza na poto ti. Bandeko ya mwasi ya Guy Ngombe metango na miniature bolingi bambwana. Bandeko ya mwasi ya Guy Ngombe basenzo na bilongi mabe nde 14 43 baka na poto ti. Oh, nakosa bino te, babokolaka ye na famille ya mwasi na ye, baka awa na poto. Yango afandaka na mwa mwasi wana, yango aboya mwasi na liboso mabala na ye, parce que andaki bolingo ya intérêt, parce que epa mama mwasi na liboso ifalaki apesa bambongo. Lokola aza gigolo, apréféraki vie ya facilité, ayeba mwa, parce que mwasi na ye azwaka ba 1 euro, ba 2 euro ebandeko baka awa na poto planète. Voilà, mabala na liboso e baka biloko te, basenzi baka biloko te, bambwa wana biloko, bato maboki ebele baza biloko te, bambwa, batanzala, balokoso, basemba bilokota, bato maboke, bato ya pasi, babola. Omona te soki abeli leta, soki akufi leta, bomona bango te. Soki abeli leta, soki akufi leta, bato baboki. Omona te akoni fwati ya Kisasa, abeli leta to akufi leta, bosi bomona apa bato baboki, bato ya pasi, bato ya nzala, babola. Yango baliaka bapoison, parce que awa alie, awa alie, awa alie, tokei. Osaka nango, omonaka zoba na. Monseigneur, yango na ntema eza ebele anatika oza essentiel. Nga ti lelo na Gigombe tosolola te, eza mpona ye. Image moko boye tokendaka, Gigombe alobi atuni nga est ce que ozala na temps oyo ojouele nga ata deux tableaux? Nga bi pas de problème. Oh la rose. Oh sikoyo la rose oyoka. Monseigneur, yango na ntema eza ebele anatika oza essentiel. Nga ti lelo na Gigombe tosolola te, eza mpona ye. Image moko boye tokendaka, Gigombe alobi atuni nga est ce que ozala na temps oyo ojouele nga ata deux tableaux? Nga bi pas de problème, lobi na na match te na oya. Nayebi te ba lesbienne te bazala zuwa makasi. Bake bake bato bazali bana bakeyebisa mamo bamoninga na osolola na ye. Atomboka ti. Namoka na ntango boye Gigombe abengi Gigombe biso mwana na oya te, asalaka pe théâtre te, azalaka fan na ngai, ayebi ne kojouer te. Luka moto mosusu otie na place na ye. Gigombe abenga ngai, oyebaki eza bongo mponi otikaki alobaki oya koloba. Boye asilika ti lelo asolisaka nga te, eza mpona ma Rosie. Nakomaki kosanga neti nga mwa société privée na ye moko. Donc nakomaki na limité, ata nalandi na tournage na droit solola na motu te, ata moto aolinga nga mwa mobali eza kaka problème. Na yo omonaki eza na kati ya étouffement, ezali omo tosala yango moto akoyeba te, tokozala mpe tobimi mpe boye toye kaka neti eloko esalami te. Namoni na beti oka omona otika kanda nayebi ke toza na esika tokutanela ye, soki ezala ya bongo te ye fala nyonso to aremarke kobengela nga boye na boye, nakoki na nga te ndongo na kolelalela oyo kosengasenga ba pardon o mais naza mpenza te lokola esi natie makolo na groupe no, donc naza mpe aso na temps te, no tala so nsima te na ozongela te, c'est un peu ça. Merci, bonne soirée. Sikoyo maboke eza mosala oyo ka mosala nyonso to, donc bana na biso na Kinshasa basala so maboke te, ba jeune fille ya Kisasa basala so maboke te, parce que ezalaka nde kala bapatron, bachef ya bagroupe bande kolala bato maboke. Sikoyo lelo échange, ekomi bana basi bango la bato maboke. Est ce que parent moko azalaka na poto to azalaka na Kinshasa, bagenre baozwa boye, aotika mwana asala maboke? Aotika ye? Jamais. Aotika te. Oyo defendre yango mpona soni, mpona sentiment. Nasalaka combien oyo mwana koluka mosala théâtre, opesi ye formation te, parce que mwana asali kaka 2 mois epa Mutiopi, 2 mois malali ye 665 jours. Asali kuna 2 mois, malali ye 665 jours dans 2 mois. Ata bino moko na bafaçon nyonso, na cocombre boyokaki audio, na bouteille, so mpe bouteille ya parfum ye, so mpe ya tembo ye, so mpe ya mirinda ye, na bouteille, na aubergine. Mwana oyo abebi liboso na nsima na 2 mois, mpo Mutiopi mobali na ndako ayokaka ye goût te, parce que Mutiopi afungwama, parce que Mutiopi ye moko akotisaka eloko ya boye na se na ye ya basi. Mutiopi il faut ata 3 magoda to 5 18 magoda mibale basangisi, 10 magoda mibale basangisi mpo ekota Mutiopi bien. Veni mobali ya Mutiopi ye moko aza étiquette bolole ya kizenga. Mobali ya Mutiopi échantillon, aza étiquette, atondaka ye te. Mutiopi atondaka Rose, yango azolela. Aketi na 6 heures na voiture na sa immeuble, so na sa so liboso lopango ba Rose, azolela bolingo ya Rose. Mutiopi ata oyo eza moto ayoka goût te, atondaka te. Mutiopi oyo ekota ye te, fo ozwa magoda ya eyaka mutshanga otie, ozwi magoda ya Serge osangisi, ozwi magoda ya Guylaine otie, ozwi magoda ya Safu Elombe otie, po ekota Mutiopi bien. Il faut osangisa mpo ayoka kitoko na misapi ya Bellevue, osangisi mpo Mutiopi akota mpenza bien. Atondaka ligoda moko te. Mobali na ye Christian si afungwama, parce que moto aboye otiki mwasi no na poto, olandi Mutiopi, obebisi bana wana na poto mpo na baja. Tala mwasi, bota monoko ya Mutiopi, aza mwana mwasi, bota mpenza face ya Mutiopi. Bana mibale, bana basi bokoma te, bana mibali bokoma te, tabaka bakoma te. Botala elonga Mutiopi, botala. Elongi ya vie gau. Botala elonga Mutiopi, aza mec to aza femme? Mutiopi aza mec to aza femme? Botala taka, botala monoko nde nwani lokwa mosenge, boye mosenge botala bamongo. Botala monoko ya mucho, botala zolo, botala mbunzu, elongi mukuwa na moya Kongo, tala ta lokwa mukuwa, sera Noël bale musuni nyonso, elongi mukuwa, elongi misisa, elongi matako ya Barcelone, tala elongi ya mucho, botala elongi ya mucho, tala. Eh. Tala. Kimwasi eza wana, ata atie cerceau, atie maquillage, atia filtre. Aza mec eh? Merci. Muchopi mec. Mec. Ata sele zino aleki na kitoko. Ye nde aza boye. Ok. Boyoka. Mwana oyo. Mwana mobali oyo. Yo pe eya makambo elekana nango muchopi keye nango bongo yaya. Chris mobali na sambweti. Mobali ya muchopi asambwe. Oui, La Rose, bonjour. Bonjour, ça va chérie? La Rose, nabi boye. Ba relation boza nango na ba light sala tout okata yango. Avant nga nasala réaction mabe na réagir mabe. Faut kata. Abunda pe muchopi yango posa kisasa abundaka ala derrière. Abundaka nete aza kaka monoko so akutani omona alobi ye nga wana ata bofingi nga na obunda na nga te eza nango makambo ya TV. Alobaka nini? Abunda te. Ata basala réaction abundaka? Abundaka na ye te. Ye azalaka so bokutani ye afinga ye ngati. Eh tobunda so te eza nango makambo ya TV. Okoti lungwa, okosele makambo. Abundaka te ngai mama ese. Oh, tokutana kutana na watanga na cinquantenaire. Abunda. Abundaka te. Aloba Barezi barezi na batanya mabeti balingi babeta motu moko na matanga awa ye azalaki wana te bo abunda ye te ndeni. Ya solo. Abunda ale te omoni kaka coin coin. Abunda ale Alobi te. eh, avasa Abunda te na réaction. tribal. Alobi avasa réaction mabe. On est eloko ya malonga eh. Eh, baza lokuta moko. Abunda ale te. On est eloko ya malonga bien avasa réaction mabe. Wana peut-être na ki 43 nde akobeta. Oui, La Rose, bonjour. Bonne, ça va chérie? La Rose, nabi boye. Ba relation boza nango na ba light sala tout okata yango. Avant nga nasala réaction mabe na réagir mabe. Faut kata yango. Yo olinga kosise. Mais nga asisa yo ti. Hein? Nga asisa yo. Nayebi te eloko nini oyo elengi so eloko osise peut-être yango ekoti yango na motu na yo ke faut light asise sise nga siba ngai. La Rose, kaka nde osali message mobiki na leader. Moto moko akolia yo ti nga kaka nanda kolia yo. Moto moko akoki koliaka yo ti na absence na nga. Yango omoni mikolo nyonso bazolia yo ba sentiment eza yo sina eza yo lisusu te na nzoto na yo. Nga ayebi yo, nga moto akolakisa nga yo aza te. Dimanche après aboki na ba light light atie yo misapi, akotisi yo misapi, akotisi yo misapi, overse bokabwani, okomi okomela ba n'importe quoi. Po asibi yo, soki asibi yo te seke Rachel te asibaki yo. Meme lundi, lundi so basibi yo, mardi okipe nga te oke basibi yo, yango omonaki lobi mercredi kara okipe ngai te. Opesa nga nasala zuwa moko te, nakoma na esprit ya kanda, osepela na nga te. Lobi naboya ko manifester yango mpo nayebaki ke ba agression oya moyen na manifester eza te. Ozo comprendre? Mizala yo sentiment nayebi te. Nayebi te le meilleur oyo obenga yango na meilleur na si bako bien boye na boye. Nayebi te soki na yango lisusu akosibo nayebi otala etlete otema na travail. Ezo telema na nga. Yo olinga kaka ke ba fille nyonso batiaka tiaka misapi na se. Oyoki aza vulgaire, vrai sitoche. Aya mpenza arsa bakuluna. Aya mpenza mosenzi. Ata attendre te, vrai mosenzi ya très bonne qualité. Mama ye macha ezo. Mama ye c'est sikoyo alobi ba fille nyonso basimba simba koseke groupe na bango mobimba eza yango kaka ya bango kaka. Ba fille nyonso bakoma bango kaka bongo na groupe na bango yango. Eh! Mama ye ndeko na nga la guerrière. Olobi ni mwa mama. Mama ese. Nayoki alobi yo lingi ba fille nyonso basimba simbaka oseke groupe na ye mobimba eza yango kaka ya ba fille ya bongo. Bien sûr que oui. Po ere amataki loyo hey. Ba fille ebele balongwe. Abaki ba fille ebele balongwe par rapport à makambo oyo. Ere amataki lobi. Eh. Oui. Eh, oyo ndoki mpenza ya mama oyo. Yebisa nga to omolemba nga caprice na nga, omolemba ngai bafaçon e nga na joti. Bo expliquer mama Ese. Ndeko ya mwasi omona ati toza pembe kombo na ye la Rose. Pona expliquer bo comprendre très bien. Mama Ese la Rose aza nani? Na expliquer bino bien, bo comprendre très bien. Ndeko ya mwasi oyo ati toza pembe kombo na ye la Rose. Muchopi kombo na ye pe Rosie. Soki Rosie, soki Rosie. Donc ndeko ya mwasi aza joueuse. D'accord? OK. Ye mpo na ye ayaki na besoin ya visibilité, ayebana, akoma star. Nayebaka te soki kozala star yango epesaka mbongo, epesaka bozwi, nayebi na nga te. Alobi te, lokola naza joueuse, mokili eyebi nga te, nakende kosala maboke mpo mokili eyeba ngai. Tobetaka sete ntongo midi pokwa awa. Bato ebele bakendaka maboke kosala maboke. Bakenda maboke na volonté na bango te. Misu akenda mpo na pasi, mpo na nzala, mpo na visibilité, mpo na mibali ya poto, mpo na bacope en fait. Bato soki bakenda maboke wana bakenda mpo na kolinga mosala maboke te. Alobi boye, oliaki epai bana mibali, bapatron bana mibali, abangaki de peur ke balinga ye. Nazo répéter oyo alobaki, parce que matali na live. De peur ke bacomédien mibali balinga ye, akoka na ye te, a préféré akepa mwana mwasi. Nde akendaki kokota na kati ya groupe Muchopi. Veli Muchopi aza na groupe théâtral na Congo Muchopi. Eh! Ye moko moto apasi, mobola, moto akosenga. Ngai moko nalati ye na fete na anniversaire na robe na sandale, ngai moko esi oyo navandi awa. Po asala anniversaire na Kisasa, nalati ye na robe na sandale, ngai moko. So na Congo Muchopi aza patron, aza soki chef ya groupe théâtral. Oyo kindoki te. Akei na groupe ya Mutshopi a s'inscrire, akoma actrice ya Mutshopi. Eke Mutshopi amoni ye mwasi kitoko, mbinga, tout ça, alobi ok, na recruter yo. Mutshopi a recruter mwana wa mwasi la Rose, akoti na kati ya groupe na ye. Akoti na kati ya groupe na ye, vu que bango na kino bayebani yebani ke aza joueuse, amona mwa 1 euro, Mutshopi abi etumba ye. Faut afungola misu awa. Mutshopi abandi kolinga mwana mwasi oyo. Nayebi te ke mwana mwasi oyo aza sainte. Nayebi ke na milieu ya ba joueurs, ba basketteuses, cope ya kolembulana sur 100% eza 99% na cope ya kolembulana. MC la Rose asa ayebaka eza kolembulana banda kala. Mais awa ake epa theatre kuna akendaki musala epa Mutshopi. Ere akomi kuna Mutshopi abandi kolinga ye. Abi soki olingi ngai mpo ozwa visibilité makasi, ozwa ba rôle principal, il faut okoma mwasi na ngai. Selon la Rose, ayaki kondima ke balingana na Mutshopi. Baye kolingana na Mutshopi. La Rose na kati ya groupe ya Mutshopi asali kaka 2 mois na kati ya groupe. Balingani na Mutshopi. Bolingo ndenge la Rose, parce que Mutshopi abandaki kolala la Rose, la Rose pe abandaki kolala Mutshopi. Parce que place moko na audio alobi boye, ndenge otiaka nga misapi ti na matrice esalaka nga bien. Wana maloba Mutshopi azobisa la Rose. Ndenge la Rose alotia misapi ti na matrice, ayokaka kitoko makasi. Basi alinga liboso, babimisa ye mayi noki noki te. Mutshopi ayebisi la Rose boye, meme mobali na ye na kati ya ndako, papa ya bana na ye, mayi ya biso basi abimisaki yango te. Soki la Rose asimbi ye nde abimisi ye mayi ya biso basi. Donc la Rose azalaki na mwa experience ya kolala Mutshopi makasi. Sikoyo Mutshopi akomaki la Rose neti privé na ye en fait. A déplacer te, amoni na mutu te, veut dire zuwa e déborde Mutshopi makasi. Eleki ye ndelo, emati mutu. Boyebi ke ba joueuse bato kolembola baka na basi moko te mibale te, baka na 3 4 5. Sikoyo la Rose Mutshopi akomaki de trop na kati ya la vie ya la Rose. Azali soki kokima Mutshopi. La Rose azali kokima Mutshopi. Ye moko soki abengi ye ayambi telefone te, ye moko soki alamuki mabe abloke Mutshopi na telefone, ezomata Mutshopi. Amoki kosala Mutshopi zuwa tie pa Bellevue, boye waki nde amataki. Abi keba na Bellevue aza 43, nga moko alala nga Bellevue, nga Bellevue alala nga, nga pe nalala ye. Yango wana nabotaki mwana na ngai, napesaki mwana na ngai ndoyi ya Bellevue parce que Bellevue alala wana na munoko ya Mutshopi. Bellevue alala Mutshopi, yango wana ere Mutshopi aboti mwana na suka awa, apesi ye ndoyi ya Bellevue Kandy. Mwana Mutshopi akoki komona ye Kandy par reconnaissance ndenge alalalala ye Bellevue. Nde azwa ndoyi mwana na ya suka apesi ye kombo ya Kandy. Ere amoni sikoyo mwana oyo La Rose na Bellevue akomi kosala zuwa, abi keba na Bellevue eh, keba oh, oh abi te namoni kaka na TV loyo kutu namoni ye esali nga bien, abi tetetetetetete komeka te oh, mpo nini abi te ye mpe aza 40 ans lokola ngai, abima bima kutu mpe na ngai nalingi komona na ye te, asaleli Bellevue zuwa, atongi Bellevue ke Bellevue alalaka Aida wana muchopi. Pour vous dire que bato tout bantokaka Bellevue bazalaki na bolingo ya solo te, bolingo ya profit, intérêt na ya poto na ya Kinshasa. Bato ebele bantoura botapoteli ngai ekala famille, bato ebele bantoura Bellevue balingaka Bellevue te, balingaka mpona ba 200 ba 100 1000 euros te, 800 euros te. Bellevue apesaka bango 800 euros te. Motu bayebisi mwana mwasi oyo abi Bellevue kolembulana aza makasi, mais mpo Bellevue abanda kolembula yo aza makasi na koluka te fin. Soki Bellevue abandi koluka ba chaîne, soki nano azwi te fin te, akotika awa te, akotika te. Bellevue akonyoma, akotourne, atie boye, atie boye. Soki Bellevue azwi te fin te, Bellevue akotika yo te. Wana ngai te, wana Muchopi nde aza koexplike La Rose. Abi mère Bellevue aza makasi na te fin. Wana ka boye soki asisi na te fin, akiti mutu na se ka boye na te fin, veut dire ye atikaka te fin te, ata akiti na se aza ka boye na te fin. Wana nga te, wana Muchopi azo expliquer mwasi na ye La Rose, parce que ye moko aleka na Bellevue, abandi kokebisa mwasi na ye asala très attention na Bellevue ndenge apalela mpe na Aida. Wana Muchopi, ngai te. O ese ozobakisa na bakisi te, bokosalanga makambo te mpo naza bomoi nakose défendre nga moko, nakufi te. Bozo comprendre ya bana basi ya kolembula oyo, soki oza makasi te okoboma libala na tuna Bellevue, tuna Bellevue, tuna Muchopi. Bana basi maboki, soki oza makasi te, bafie ebele baka na poto awa bakendaka Kisasa balembula bato maboki, bayebi kolembula. Yaya, soki mobali alembulaka yo te, soki komedi na zwi yo osaleli koli ya 50, nakokosa te. Babanda yango très tôt neti Bellevue banda yango très tôt. Bellevue aa na expérience nango makasi. Bellevue aa na expérience ya te fe na kolembola, aleki banoko ebele. Bellevue ayebi kolembola, ayebi ko taka pa Dani abala bolingo ya kulisi mposo babeto na te fin taka Dani akoka te, abala bolingo ya kulisi ezanga foto po te fin nde amaîtrise yango mpenza bien. Bellevue ayebi komaîtrise te fin. Oui, nakosa bino te, la famille, nakoma Nzambe na kilelo. Soki mwana nasala maboki ekotinde te, ese ebeba, maboki eza ya kokufa. Bamibali bafungwama madusu, bawaki Anelka Ballon d'Or te, bawaki Anelka te Ballon d'Or. Anelka Ballon d'Or abetaki bordi ya bacomédien kuna ti bokaki te. So oza na mwana na yo, yo mpe oza suspect. Nga na ndimi, naza na suspect, nga na ndimi, nga na wanga nakoa Mochopi na Bellevue te. Nga na ndimi, si si si, mama na 43 esi. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.